mboka ya solo tongi koloba boye tozala posa ya président oyo akotongela biso mboka président oyo aza na projet ya bien mpona biso tomoni lisusu bakei kuna na interieur bafingi biso baparese mais tolingi tolakisa bango ke toza baparese te bango nde babimisaka biso baparese alors na ngonga oyo tozovote président oyo biso peuple tolingi oyo biso peuple tosepeli na ye na si bomona motu nyonso oyo azoya azali na polo ya jean pierre bemba bongo oyo nyonso ozokomona oyo bazali na sentiment mpo esengo mingi tokosala oyo ezali esengo na biso tokosala oyo ezali esengo na biso na si bomona population ya kini mobimba jedi bien kini mobimba sans déception natiki motu te jeune nyonso ya kini bon ça va tolobela toujours likambo président jean pierre bemba tokomprene te président aza na mona congo parce que asambisi ya malamu population elingi emingi bamisusu balingi kofinga peuple mais tanke peuple nde ezali ye nde mudwa bolobi nini mpona ambiance tozomona papa nana esengo makasi ya koleka mpo bemba aza mobali etumba biso kuna na equater soki ye te me tokufa ndenge ye wana toyebika esalaka basoda ekotomba bafonctionnaire bakotombama baklasse nasi ekozala bien papa tuka mpo na ngai namoni elektio esili nango kaka elektio esiesili toganye mama na edike mwana na ye kitoko tokoi ye tonaza matoyi ayoka toganye bango davansi ngai namoni elektio esi tozwi yango kwa moko